Boye malamu kati na tsanga lai lelo tozali kosala kilote oyo na facilité penza na elastique na loketo to sabone to like to landa apmusiczone.com. Malamu na bande konyos o bayemba la liboso kat na tanga line et pe ba aussi ba sabona deja boye malamu le loto zo sala kilote na biso tozana ko parti a liboso na ya sima pona ko poser lamba na biso tozwi mesure na biso ya contour bassin o divise yango par 4 au bakisi ata 8 cm na likolo ou bien 10 cm pour permettre yo ozala na batisi ke ozanga tai o to do salela eza tai ya mukie eza mutu ya tai 8 10 akokola ta parce que ta ya mwana ya mukie penza te me ya mwana kwa tolongoli kota sima o ya liboso ce qui bolanda kabiso déjà boyebi déjà que awa tokitaka mwa muke na 3 cm alors à partir à line wana à loketo tokiti na 23 cm waneza pona kota contour bassin na biso tokiti na 23 après to reverse sous banda na loketo tina C ya bassin na biso na se a bassin na biso donc o sali karata o neti 3 cm na se na ba 8 cm na se nango après juste sous banda na loketo ti na isika oyo lingi kilote na yo ezala net o tozo sala mulai nango eza na 43 cm après toko bakisa lisusu 5 cm pona ko gumba yango na se ya lokolo parce que kilote oyo ekosuka na mupende ekoleka genou te ekozala likolo nango likola genou toko trace banzela na biso oyo tozwi to sabone na chaîne na biso to like to tika ba commentaire to partager et kozala malamu matondo. Siko to kozwa mesure na biso kozwi contour bassin na yo telma kilote toko tia yango elastique na likolo donc tozozwa mesure ya contour bassin yango tozosalela contour bassin divisé par 4 yango toko tia na ligne oyo tozwaki tokitaki na 23 cm otie contour bassin na yo après tokobakisa mwa 2 cm mwa 5 quelques cm na likolo nango wana do pozwa oyo kobakisa parce que za de line line oyo ya contour bassin line oyo ya se oyo ya sous contour bassin wana otocha contour bassin na biso divisé par 4 suko tokosala ndenge nini ozwi contour bassin na yo divisé par 4 oyo ekopesa yo exemple neti soki eza neti epesi yo 10 10 wana odivise yango susu par 4 alors oyo okozwa neti 2.5 yango okobakisa na kote oyo ya sous bassin après tokotrace oyo wana eza mpona koaide biso kote tovandelaka parce que koyo kozala même sa ezite na kote ya bassin normal defois ezala moins spacé po efacilite yo po tofanda bien
après toko sangisa yango tozo mona ndenge toza ko kotsango penza e fanda bien kilote na biso ezwi déjà forme tozo mona ndenge ezali ko sala après kwane za côté ya cuisse na yo to ya mupende me kaza ma ozwa mezira mupende na yo po ochango wana po soko salika na mtu bia mke ekokokate il faut luka ocha pena mezira na yo net opse tozo salela yango to tie kota mupende to reduction ka par deux ozwi mupende na yo mezira yo kozwa o diviser par deux yango kocha esika wana après to bakisi moi 5 cm pour na koutir. To sangisi bali na biso. Kozang sate kobaksa ba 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 moi 1 cm pona koutir na yo. Tokokata yango. Merci na bande konyoso o baza ko s'abonner na chaîne na biso o bazo liker merci penza na nyonso to commenter to tika ba commentaire na biso soki to landaka deja to mona ke na kata ka penza na linite na nga kokata libanda ya line parce que kokokata boye omono yo ko manke tisi donc nga ma kokata libanda ya line po to zala bien toche sima na biso to sangisi kota sima na ya liboso sikoyo on tozo kokangisa ba mesure nyonso mesure eza kaka ndenge moko na kote oyo ya liboso tokobima mwa muke na 5 cm na côté ya se côté tozaki na sous bassin toko zwa mwa muke susu na 8 cm po liboso na sima eza ndenge moko te na sima tozalaka na bassin par rapport ya liboso donc yango tobakisi wana po epermettre elamba na yo na sima ezala bien après toko sangisa yango penza to tchango no se la malamu kaka yango mtu eko etobakisi mwa muke po kilote na biso ekozana tirete te me kozana na elastique na loketo nango donc yango mwa to tcha place ya tirete eza te me soki olingo sala ya tirete okoyo kotcha na one tirete kote ya na lubumu otye mesure na yo normal eza problème te côté ya se wana tobakisi ba 4 cm après tokosangisa yango donc to lobi à partir ya awa tobimaki na 5 cm na côté ya sous bassin tobakisi 8 cm côté ya cuisse côté kilote na biso esuki tobakisi 5 cm après tosangisi donc le reste eza normal tobakisi mingi côté ya sima po sima tozalaka na moins
tout ça n'a besoin d'espace et belé si tout ce qu'on a sima et belé donc il faut que le coco chapo aux à la l'aise n'a place et kangayo donc il y a un tobaki si malgré ça qu'au boss ça n'a été qu'au bac ça point mes yeux à couture n'a eu ni lamba toko kata yango. Donc, tu as fait un côté à Sima. Parce que le bosseur est déjà bientôt tout le long de la caca. Bah, tu sali ya Sima wana. Tout le monde qui est kilote n'a pas vu déjà forme. Alors, tu as fait un supoyo. Ou ya côté à Sima. Tu as fait un yango. Tozo chaba sin, poto yeba wapi liboso, wapi sima. Poto ye toza la na confusion te. Si po tozo cha, poto kata poche na biso. Na parti a likolo wana, toko kita na 5 cm. O kiti na 5 cm. Après wana ti kuna okokita lisusu na 18 cm pour e permettre yo okotisa loboko dobioko yo komeka loboko na yo moins que koto ekokoka po na yo toko tiango mwa basine poto yeba leseka ni ba poche na biso epo vanda. Oh, tozo kata poche na biso, tozo na beze da la 4. Alors, to pose la mbana so par 2. Après, to pose an sou sou pa epes neti par 4. Tozo na 2 kote a gauche, 2 kote a droite. Opose ka loboko na yo, pona ko kato mek sho ozwi moulayi. Ata ya ba 14 cm, bien 15. On met qui dans le bol qu'on a eu après au quatrième. Donc au quatrième. Fungo la poche na biso po epesa biso 4 DD côté à gauche na côté à droite. Toko tia ngo pe basin po toye ba wapi côté à liboso na wapi côté à sima. Toko pose ngo na kilote na biso. Côté de la fin, il y a 5 cm. On a côté de l'icolo, il y a un autre côté. Boye, après, côté de la fin, il y a 18 cm. Donc, on a en gros, tous les deux côtés. To s'abonner na chaîne na biso, to partager, to liker, to inviter et kozala malamu.
Merci Penza pour la fidélité. Toko tonga yango. Otongi mukie. Osangisi kote aba poche nanu. Osangisi ba poche nabiso. Après ce koyo, tobandi ko sangsa. Kote batisi nyo sopoto sangisa. Oko tonga mukie na 1 cm. O bandi wana o kiti ti kota poche o kiti mukie na poche après o ke na ngokaka mbala moko na se to landa ndenge tozali kosalela eza penza na bopete nyonso soki po lingo koyo kosala ngo na pantalon donc o landi kaka mesure mais o bakisi mesure na ya mulai ya pantalon oyo lingi. Pourquoi on a pantalon et un problème? Mais si on a un sali à moi, on a un culotte, il y a un sali à mon pantalon. Dans tous les deux côtés, on a un sali à mon pantalon. Après, totongi o sangisi liboso na liboso na kota liboso ya sewana neti kote to chake tiret to sangisi yango apo sangisi pe kote asima Tozo sangisa pe kote ya sima. Tokende kotonga ngo na 1 cm 1 cm tous les deux côtés tokosangisa ngo do tokotonga côté ya pembeni wana côté à poche to tongi après to tongi ma côté ya kati kilote na biso yango to tongi soko tokosangisa o ya se makolo. Au sanguis, ça on bien. Ah, on peut trop kendeka net na 1 cm, 1 cm, coton à peau kangisa. Côté à samakolo. Merci, je pense à 4-4 à makolo. Ah, bah, tous les deux côtés et sangala malamu. Pour et salomo boulouté. On a 1 cm, 1 cm. Mais dans ma colo, mercho ozwa mesure na yo. Donc, on va qui na cuisse, on va mesure non, on divise en par D. Par D, yango va permettre au tchat. On va aussi sentir na yo, on mesure kaka, na loke tout mon bimba. Ce qui mesure na yo, ça combien? Après, au kati sentir na yo au kati anga ta 8 cm ou bien 10 cm 10 cm bien au kati anga ta 8 cm ou bien 6 et demi peut permettre yo 1 cm et kokota na kati 1 cm 1 cm ya kogumba oyo kotika nango za ya likolo. To sang to tongi ango nyonso siko oyo kote ya sima ndenge to kogumba yango okogumba ngo mukie na 1 cm metan tozo gumba ngo na 1 cm onaposa kito tonga na loketo mobimba
eko gumba mela boye poto bomba ba salite na kati po salite za la libanda te. Toloba ki toko kilote na biso ezane ya elastik siko ya parcha ya awa ifo ko mezire mezi ya elastik na biso. Elastique na tozana 3 cm. Alors on mesurer a wa banda wana tina se 3 cm na yo esike zaleli o tracé yango. Donc oké nango nyoso tout autour ya loketo ou tout autour à loketo esika ni elastique ne ko fanda. Donc 3 cm o tie yango loketo mobimba. Autant à 4 côté le colo est au moins na 4 cm na l'icolo ou bien 5 cm na l'icolo na fende place élastique et kofanda le monde beaucoup chata boye comme ça permettre bichoto va mesure élastique tokotonga nyoso tu wana totongi yango. Après awa to tika ki moi quelques ata 3 cm de 5 cm pour permettre biso to kota élastique na biso na kati. Ozwi mesure élastique na yo siko na élastique o kozwa mesure na yo ya libumu. Mesure na yo ya libumu ya ngonde o kota élastique na yo. Kokata na mesure ya contour basente mais na mesure ya libumu na yo. Il y a un rocher la scène élastique. Tout s'abonner na chaîne Nabiso, tout liker, tout commenter, tout inviter. Tout chika ba commentaire. Oyo moni koza na suggestion loko moko ko chika to kozanga te na koyanola bino. Tant aux autres tapenza faut sala malembe parce que ce qu'on rate et qu'on peut se soumousala à kobandela. Donc tant aux autres côtés ça au mekina nous côté manko sali finit na bosena ko lakisango so ko côté si manko zo kende o ane titali o kangi ono na finit ton épingle ne lamba po ekima yo na kachite si ko nde to sali awa troke na machine. Tout ça moi zigzag avant au côté on se tourne à 4 kilotes. Ton côté ici kilote na biso et sili. Ton mouvement qui est simple. Il a pensé simple kilote na biso yango wana. Et si ndé to lobaki soko lingi okoyoko sala ngo pantalon pourquoi pas. O bakisika mulayi na yo oyo lingi o sali yango pantalon. Donc biso to sali ki yango kilote mwa na ninga ki kilote yango to sali kilote to kokende siko to tonga esika wana to tika ki mpona kokota elastique na biso yango toza kokende kotonga yango kilote na biso esili na makolo okotisi mwa ndambu apre okangisi okotisi apre otongi. O tse ponta makolo na yo kilote na biso esili. Merci penza na ba oyo nyoso bazwi tan ya kolanda biso to s'abonner to liker ba chaîne na biso to partager penza to partager to tika ba commentaire. Merci. APMusicZone.com.